Mbote mbote na bino so bandeko na nga bolingaka kotala ngai napesi bino mbote bonjour bonjour na bino so bolingaka kotala mama Eliane Nitu. Merci mingi na baoyo basepela kotala émission mama Eliane Nitu. Soki eza mbala liboso ke okutani na ngai mama Eliane Nitu, kende okende kosabone na Eliane Nitu TV na YouTube. Obeti Eliane Nitu TV osabone, ofini mbala liboso. So ofini mbala liboso na eski osabone, il faut fina mbala ya mibale mpo ozwaka notification. Mpo soki mama Eliane Nitu akotisi émission sala nini, okoka kotala ekoka kokomela yo. Merci na ba abonné na nga nyonso tout, merci na ba oyo batala nga mpe baza abonné te, napesi bino kaka merci parce que bodisposaka temps na bino mpo na kotala to na to mpe mpo na koyoka mama Elia ya Nitu. Soki na bi allo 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 bonjour bana bobenga ba mama ba ma ah, ah. Merci beaucoup na famille Mole, famille Mole MM Makeup papi et mami, merci mingi mpo na mai oyo bino bopesi nga ndako na bino mpe ezanga mai te o. Merci na bandeko nyonso bakanisa mama Elia ya Nitu oyo baza kocomprendre babi te mama kovanda boye koloba la joie Ndombele. Il y a quelqu'un qui m'a envoyé de l'eau, elle s'appelle ML, c'est la famille Mole au Canada, MM Makeup, hein? La joie Ndombele, calme-toi, j'ai de l'eau aujourd'hui. Aujourd'hui c'est pas question d'avaler ma salive, c'est de l'eau aujourd'hui, j'ai de l'eau, hein? Oyo nyonso babengi nga babisaka te mama nini toza na raison kobasadilanga kobadilanga kobasadilanga kobanwinanga mazi makiozi eza mosala makasi kovanda kosola na bino kodispose temps ndenge bino bodisposaka temps ndenge ngai na disposaka temps ndenge Irene Masiandoki adisposaka temps ndenge bandeko oyo nyonso badisposaka temps na bango mpona basani kovanda kosola na bino mpo koya na liboso na bino il faut kokangisa mwa suki il faut poso ezala malamu il faut kosola na bino mpe makambo oyo tokoloba ekota mpe esala misala nango ndenge ngai nalobaka meme botali nga kaka 5 personnes mais 3 personnes bayoki makambo oyo ngai nalobi mpe bamettre yango en pratique yango nde esengo ya motema na nga. Moi yango oyo engali ndenge moi engali boye bamama fo tozwa vraiment soin na biso makasi kozwa propriété ya nzoto na biso kobongisa poso na biso. Toza na huile huile de Garcia, huile na biso ya Garciana nde nayebisaka bino toza na huile na biso. Soki oza na besoin huile oyo oke na 3 www.maxibienêtre.com okomande huile oyo. Huile oyo esalaka mpona badouleur. Soki ozoka badouleur, ozoka pasi ndenge ezalaka mwa banzoto so ebandi ekola ebandi pasi pasi, mais surtout nga mama Elia Nitu nasalela yango mingi mpona elongi na nga, nasalela yango mingi na elongi na nga. Huile oyo nagomaka nango elongi mo 3 fois na semaine. À part wana il faut toyeba kosala santé. Yo ndeko oyo olobaka mama Elia Nitu ozwaka te mingi mpona publicité, oui, publicité basalaka yango gratuité. Ntango bozoka ba éclat boutique wana bozoka na balion bafutaka mbongo na bango. Ntango boza komona na kangami a Maxi Bien-être parce que bafutaka mbongo na bango. Ntango boza komona na kangami na Mielka bafutaka mbongo, eza gratuité o. Ah, toza koloba kaka kobasalilanga kobadilanga kobasalilanga kobamelelanga mazi ya kiozi. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Mosala nyonso tu eméritaka salaire nango. Soki toza kosenga bino ke ah, soki oza kotala émission tika publicité eleka bolingaka te, surtout nde nango ayebisaki ngai ma Pauline, ma Pauline nanga na nini na Irlande, je te fais de gros bisous ma Pauline, ma jumelle na Irlande, ma Pauline mwasi ya papa Romain, aza mwasi ya papa Romain, pe papa Romain aza mobali ya ma Pauline. Bofungoli matoi boyoki nga bien kaka nde nalobi etikali kaka bongo. Ayebisi nga alobi nga kutu so namoka publicité na nalekisa yango mbango na bia yo lekanga ata mama Nitu te, hein? Soki kutu YouTube aza koyebisa bino ke bosala nini, comment dirais-je, bosoutenir bato baosala mosala YouTube yango moko Google elobi ke bosoutenir bato oyo, ce n'est pas pour rien bomonaka batiaka bapublicité na eza mpona bokoka kosoutenir. Neti sikoyo nga mama Elia Nitu, soki otali na nini na YouTube okomona place bakomi rejoindre. Rejoindre wana soki otali yango bien bien okomona bamontant. Soki oza na besoin ya kosoutenir mama Elia Nitu chaque fin du mois, biso tobandi na 10 € okotala ka eza mona fin du mois bi ah, chaque fin du mois natiela mama Nitu ata 10 € amela mai, natiela ata 20 € amela mai, natiela ata mwa 30 €, ainsi de suite, kaka ndenge motema na yo ekosepela. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Naza na lisolo ya moto moto akobetela bino lisolo ya libala, lisolo euti na Londres ya mobali oyo ya ndoki na kati ya Londres, mabe oyo asali mwasi na ye. Mais avant to continue na kopesa merci mingi, merci mingi na Naomi Nitu Mukendi. Naomi Nitu Mukendi, merci beaucoup à toi ma chérie, merci parce que ton paquet est arrivé, hein. Oyo mpe alobi abi eh, mama yo kumisaka ba oyo ba ngai mpe Naomi Nitu natikali nsima te, ngai mpe natindi bomoni viscose ya Naomi Nitu mpe yango wana eh, ya Naomi Nitu mpe yango wana ekomi paquet na yo Naomi ekomi. Que Dieu te bénisse plus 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 plus. Naomi ayebi te mama naboyi te eh, apambolinga basuper misato mobimba awa Naomi atindi eh, trois super mobimba awa Naomi atindi. Eh bandeko, soki moto apesi yo, kumisa ye mpo olobi azwa susu force mpe courage. O oh, mapamboli o oh, mapamboli euti epai ya Naomi o oh. Ko mapamboli euti epai ya Naomi Nitu e atindi trois super abi mama e ndenge ozoba kobasadilanga kobadilanga kobasadilanga kobanwinanga mazi makiozi ngai natindeli mai te me ngai natindi super mpo ere nyonso ntango olata super oyo obia oyo basuper eutaki epai ya Naomi. Alors oyo basuper eye Naomi Nito atindi ba super, mais boyebaki ba super yango mpe il faut kotongisa yango. Bino bato boye bamama Elia Nitu, ngai nasepelaka soki olati libaya, nasepelaka mingi na maputa, nakoma kolata maputa. Eh, botina nde mbongo ya nini? Mbongo ya motongi, ya motongi o moninga asombi ti misato mobimba super ya misato. Sikoyo kotonga mpe euta mpe na nzela na bino. Naomi Nitu, en tout cas merci beaucoup à toi ma chérie, que Dieu te bénisse plus plus plus. En tout cas basiper na yo yango ekomi eh? Trois mobimba misato na motu moko. Naomi moto atindi basiper oyo abi mama lata mpo asalela bino baémission ebimaka kitoko mpo bosala nini, bosepelaka parce que bolingaka mama Nito asala nini, alataka maputa. Basiper ya Naomi yango oyo nalakisi bino. Eh, mama Alice Ndombele, basiper oyo ezoluka nde bamotongisi yo. Mama Chantal Likile, basiper yango Naomi atindi mais eza koluka nini, motongisi mpe asa nini, amonana. Mama Da Silva Marguerite kuna na Orléans, basiper Naomi atindi yango eza koluka nini, akoluka mpe motongisi yo. Kobasadilanga kobadilanga kobasadilanga bamelelanga mai ya malili. Aha, Ashley Ndombe, basiper yango ezoluka nini, motongisi. Dina Lando aza wana, aza disponible, mais bino bosalaka geste. Dina Lando asala nini, atonga nko. Boyebi Dina Lando, so avande libaya, soki aniki libaya, bino so botyaka wa, boyebi kaka ke kololo boka kotonga ezalaka nde ye. Ndeko moko ya mwasi abengi nga na Londres, abi mama Nito oyo mobali ya ndoki, mobali ya ndoki, mibali ndoki, ayaya e e e e mibali ndoki. Nasaka nzembo mibali ndoki. Bopatiente, bozala tozosolola te, tozosolola ngai mpe tosololaka kaka boye nde bino mpo bozwa so bominga na telefone, omona une heure du temps nga mpe natiaka nazoyoka, nakataka bino te, nayokaka te, natikaka nayokaka bino, bino mpe bosani boyoka mama Elia Nitu. Mwana mwasi abengi nga na Londres, ayebisi nga mama Nitu, naza awa na kati ya Londres na bana na ngai misato. Eya na mobali moko na Londres azali koyenga yenga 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 na ye, aye akutani na ngai. Bana na ngai nasi nabotaki bango deja avant, bana na ngai misato nabotaki bango. Ndenge ezalaka kaka ke navandaki na mobali, tovandaki, toyokanaki te, tokabwanaki. Navandaki ntango molai mama Nitu, navandaki 3 ans. Nalobaki na ngisu makambo ya mibali te parce que nazwi déception na papa bana oyo abotinga bana. Bana na ngai surtout misato naboti bango na mobali moko. Navandi 3 ans sans kozala na mobali lokola nauta kozwa déception pa papa ya bana, nabaki te, navanda na ngai, nabosana makambo ya mibali. Mais mama Nito, oyebi ka naza mwasi, kovanda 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 kovanda, mobali mosusu aye kolinga nga. Yo oyebi kaka nde yo mobaki mibali ya poto mingi bazanga bakombo na baboîte aux lettres, bazalaka kaka chez la femme, chez la femme. Mama Nito, merci mingi mpona émission. Nalobaki ke mobali fa alukaka na boîte aux lettres ezalaka na kombo na ye. Mibali mingi na poto baza na kombo ya boîte aux lettres te, bazalaka na kombo na boîte aux lettres te. Boîte aux lettres ezalaka kombo ya nini? Kombo ya basi. Mwana elakisi ke mobali avandaka epai ya mwasi. Mama Niti, mobali aye kokota kutinga na bana na ngai misato, toza kovanda na ye, tokomi kovanda, tokomi kovanda mama. Ndenge tozovanda, tozovanda, ngai nazosala, ye mosala ngo ezalaka ba intérim, lelo asali, lobi atiki, kaka ndenge wana tovandaka na ye mama. Vraiment tovandi, nazoki motema na ngai nyonso tu napesi mobali. Ntango napesi mobali motema, tobandi kovanda, bana mpe babandi komesa na ye papa papa papa, ndenge ezalaka kaka, bana mpe bamesani na mobali na nga. Nde tovandi na mobali mama Nitu, ye mosala malonga ezalaka te. Nga na mwasi mo na pose, naza vraiment posé, nazali infirmière aide soignante te. Faut koyeba kosala différence ya aide soignante na infirmière. Naza vraiment infirmière mama Eliane Nitu. Nakovanda, mais ndenge tovandi, papa ya bana na ngai esimbaki te, nde tokabwanaki. Nazwi mobali oyo tovandi na ye, nakomi kotala na papa ya bana na mobali oyo, nakoma ba oyo nakimi kaka mbula na ebale, namonanga mpe eloko ya malonga nasali te mpo natali comportement papa ya bana azalaki nango. Mpo papa ya bana, ndenge tozalaki, bacomportement na ye ezalaki bien te. Yango ekosalaki tosala nini, tokabwana. Naye kotasu mobali oyo, nazwi bacomportement na bi bon, nalingi kochange change su te. Lokola nasi nazwi ye, tovanda kaka, tosala nini, tomesana, tocontinue kaka vie. Système ayaka tovanda ndenge oyebika ndenge basystème ayaka tovanda mama Nini, tovanda, tovandi na mobali, tovandi na mobali na pembeni na ngai. Esika tozalaka, ndenge yo ozala na 34 bis, ndenge wana mponga bayoka baadresse na ngai 34 bis, abi ndenge ozala na 34 bis, ngai naza na numero na ngai wana. Napesi exemple, ngai na na 34, mwasi mosusu aza lokola na numero 48. Mobali alongwaka a na numero 34, ake na numero 48, ake kolinga mwasi. Mwasi wana eza ndenge nini? Abi mwasi wana aza copine na ngai, tosalaka na ye na hôpital. Ngai naza infirmière, ye aza aide soignante, mais tosalaka na ye na hôpital moko. Tomesana na ye, tobimaka nzela moko, toke mosala to tozongi, vraiment tokóma vraiment famille. Ayaka mingi epai na ngai, ngai mpe nakendaka epai. Toforme vraiment libota, tokomi famille, toforme vraiment libota. Mama, soki tozokende, ye azalaki mpe na mobali te. Ngai nakóma na mobali na ndako, mais ye aza na mobali te. Nayebi mpe mobali na ye te, parce que azalaka ne kaka ye mokolo. Kwa biso bablessé de guerre, toza badéception na vie. Ye aza na bana 8. Mama Nito aza na bana 8. Bana wana 8, aboti bango na mibali misato. Aa na bana ne 8, aboti na mibali misato. Akoma kosala bavie na ye ndenge wana, akoma na ye femme seule, avandaka na ye ndenge wana. Ngai navandaki, au bout de 3 ans nataki te. Ngai abi te, mwasi abonga na mobali, nazala na mobali. Yango natiaki mobali na ndako, tozovanda na mobali. Mama Elia Nitu, ndenge ezalaka ke moninga na yaka mpa na nganga, mpe nakendaka epa na ye, ayaka mpa na nganga, mpe nakendaka epa na ye. So tokenda mwa fête, tokendaka, tozwi ye, tosala route ensemble. Ndenge ezalaka, tozobina. Vraiment akomaki ndeko na nga. Omonaki mpenzaki ndeko, akomaki ndeko na nga. Tobimaka ensemble, toliaka ensemble, tosombaka biloko ensemble, tout ça, ainsi de suite. Mama Elia Nitu, ye bana 8, nga bana 3. Aboti na mibali misato, nga naboti bana na nga so na mobali moko, mais tokabwanaki na biso. Mama, ndenge ezalaka kaka, nakomi koya monene. Nde nakomi koya monene, nakomi koya monene, ezalaki attaqué na diabète. Diabète attaquaki nga mingi, ekomisaki nga monene makasi. Ntango nakomi kobela, nabandi kobela, nzoto na ngai ekomi ke nakomi kobela, naza susu ndenge nazalaki te, na makasi nazalaki nango te. Ifalaki basala nga baopération, batia nga anneau, ndenge batiaka mpona kokata baestomac na, mpo diabète elekaki makasi. Vraiment ezalaki vraiment ya makasi, ekoki komema nga même na liwa, ekoki komema nga na liwa. Efaki basala nga baopération et tout. Mama, ntango nakomi kobela, na ebandeli ya maladie to, ntango nakomi kobela, mobali abandi kochanger. Mobali abandi, mobali azotika ngai, naza na maladie. Bana na ngai bakoli nanu mingi te. Mama Neto, bana na ngai nyonso tu baza nanu bamineur, nanu mpenza bakoli te. Mobali aza kotika ngai na mpasi. Mobali akendaka na ye, mobali azosala te, ma akobima, akozonga 3 heures, akozonga 4 heures. Okobenga ye, telefone eza ya kokanga. Okobenga ye boye, telefone aza occupé. Occupé yango osalaka te. Ozotika ngai na mpasi, nazobela. Ntango nazalaki malamu awa, nakendaka mosala na ngai, narulaka na ngai, nakendaka mosala na ngai, nasokipaka mpe na yo, tout ça, navandisi yo na ndako, naza. Mais pourquoi yo, na ntango ngai nakomi na mpasi, okomi kotika ngai boye? Omoni bike, santé na ngai eyasu malamu te. Mama Nitolaki, soki navandi boye, nakoki kaka mbala moko nakwei. Soki nakwei, faut babengela nga pompier aya kozwa nga, bemba nga na hôpital. Santé etungisaki nga vraiment makasi. Mais tala moninga oyo nakomisaki ndeko na nga, na mobali oyo navandisi na kati ya ndako, naza koliesa, naza kolatisa, naza kosupporter. Mama, basali nga mosinzo bango mibale. Nzoka kobima nde mobali abima, akenda mosika te, akendaka na numero 48. Nga na kati ya ndako nabela, nabima su te, narulaka lisu te, nabela, navanda na kati ya ndako, parce que nzoto ezalaka susu malamu te. Mobali ayebisi ngai, alobi ke ngai na okende Kongo. Ozokende Kongo, okende Kongo, otika ngai na ete boye nde na obele bongo. Esali na tozobela, eyaka maladie ya moto liboso obela diabète te. Bato babelaka na bango mingi, ya problème te, eza kaka maladie. Esali nini, mama Nito? Mobali asimbaka nzela, ake na Kongo. Kokende, mobali ake Kongo, mobali ake Kongo. Une semaine après, mwasi wana mpe ayekolaka ngai, moninga na ngai wana ayekolaka ngai, Janine, komona Janine, moto aza kobela mpe sisi wana, otanga komona te parce que ayebana mwa mingi. Natanga kaka kombo ya Janine, baa bato ya Londres. Abi Janine ayekolaka nga ke eh, ngai naokende Kine. Abi: "Ah, ozokende Kine? Ah, moyebi te mpe ngai mpe ndenge naza awa, Andre mpe akendaki Kine." O oh, Andre akendaki Kine, nayebi te. Nayebi te, nga mpe Andre aza na Kini kuna. Botango okóma na Kini, osala nini? Nakozwa numero ya telefone, napesa ota mosusu, bokokutana. Mpo ami te, ami ozotia mpe motema, ami o camarade alaki moningaki ake Kini. Boyoka mibali, bondoki ya mibali. Ndenge Andre nani akendaki, ndenge mwana mwasi Andre akendaki Kinshasa, mwasi oyo atrompaka ne mwasi na ndako eza Janine. Donc Andre nde akendaki Kinshasa, Janine ndenge ayaki kolaka. Janine akendaki Kinshasa, alaki nde Andre kolaka, alandi Andre. Ndenge alandaki Andre, bakendaki nde kosala libala, kobalana. Bino moyebi na mboka Poto, bato bazalaka na bana, bana baprivilège ebele. So oza na bana, okozwa mpe mwa kantuku bianza mpe ya bien. Ye siko aza na bana 8. Ake na Congo, Andre ake na Congo, Janine ake na Congo, bake kobalana na Congo. Atiki mwasi na maladie na kati ya ndako. S'il vous plaît, atiki mwasi na maladie na kati ya ndako. Mwasi aza kobela diabète ya makasi, etungisaka makasi wana. Ake kobala Janine. Ntango abali ye na Congo kuna, basili mpe kobalana, bazongi mpe kozonga, bazongaka voyage, bazonga mokolo moko bango mibale. Ntango bazongi na voyage, na kati ya avion, ntango baza koya, bakutani lisusu na voisine mosusu. Voisine wana mosusu, ndenge ezalaka na avion, atalaka bato. Donc omoni mwasi na mobali bavandi kota koti, bolingo makasi, eh, bauti kobalana, ataka bizuko ya bipopo mpenza, bimiso lolemo, apesa moninga mwasi, apesi mobali, apesi eh voisine wana mosu ata abi: "Mais non, oyo Janine te, oyo André te." Mais André azala mwasi te, ye mpe atala yabi te. Nga mpe eleka ndenge wana te. Okayaka mpenza motu mpenza solo ya likambo abi na koleka bongo te. Aye mpenza place azalaki, abi e atali, abi atali bango, abi o oh. Abetika maboko boye. Janine atali, abi: "Maboko nini yango ozobeta ya sika? Nini yango oyo omoni awa ya sika? Nini oyo omoni awa?" Eh, pour ton information, touti kobalana, eh? Moninga voisine wana choqué, choqué, parce que ayebi ke Janine wana eza eleye elenga, eleye elenga. Do bacamarade na ye mpenza ya motema mpenza, moninga basalaka mpe place moko. Ye mpe abi te: "Nga mpe elekelanga bongo te, nakotika bongo te. Mwana mwasi oyo na maladi aza nango boye." Azongi nano ndenge ezalaka, komi na ndako na avandi, abengi mpe voisine mosusu na quartier, abi: "Tala nga likambo nakuta nango na vie, eza boye, eza boye." Babi te, tokotika na ignorance te. Oyo awutaki Kongo, olia akende esika mobali abala mwasi babalanaki, azongi wapi? Na ndako epai moto oyo atikaki maladi. Aye epai moto atikaki maladi. Ntango azongi na ndako, avandisi mpe ye oyo te na nouvelle mo nangi nayebisa yo. Nouvelle olingi oyebisanga? Oui, na nouvelle mo nangi nayebisa yo. Nalobi te kaseki yango le même jour ntango awuta voyage te. Avandaki mwa ba une semaine, 2 semaines, elingi ekoka na likambo nangi nayebisa yo. Sikoyo alliance oyo balatanaki wana, ntango ayaki na ndako, alongolaki yango nanu, abombaki mwa moke mpona mwa respect. Ayebisi ete: "Nga na ngaki nayebisa yo ke banda lelo ngai na yo, en tout cas na kobanda na koya kotala yo, mais libala mpenza na baétat oyo, boyoka niveau, libala mpenza na baétat oyo okomi boye, en tout cas ngai vraiment moyen tocontinue yo eza te. Nde nautaki Kinshasa boye, nautaki kobala, utaki kobala oyo naboyoka ngo na minoko ya bato mosusu yango. Na préféré nga mona yebiso nautaki nanga kobala na Kini." Mais ayebisi ete kabalaki voisine: "Euti kobala na Kini?" Oui, nauti kobala na Kini. Talaka ye ndenge ozali, basanté nango ndenge ekomi, nga mpenza moye tovanda mpenza eza susu te. Yo moyebi mpenge na makembesi esalaka su te, mobulu vraiment. Tala kaka, nakocontinue kaka vie boye te. Yango wana namonaki kaka nasala nini, nazwa mwasi mosusu, nabala mwasi na bimama nitu. Nalela nano ndenge wana te banda nabotama. Nabandi kolela, nabandi kolela. Ngabi e papa, nalesi yo, nalatisi yo, napesi yo mutuka, napesi nyonso nyonso nana bandeki kosala mpo lokola libala na ngai liboso ekufaki, nalobi oyo mobali oyo nazwi na perdre te, tovanda ya solo. Na kosanga boye na état oyo na nango na mala, oui, justement na état oyo oza nango boye, ozo répondre su bien te, bafonction eza su malamu te, me bafonction eza su malamu te. Ngai mpe naza nanu, nakoki kosala nini te na bando ovanda kaka bongo. Non, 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 olie nakende bagauche droite. Yango nasala nini, nabali nanga kaka." Ti aza koloba bongo, lokola mwasi aleki so na makasi te, lokola abimisaki bilamba ke akende Kongo, azonga maboko pamba. Bilamba nyonso ekendaki na numero 48 epai ya voisine, epai ya Janine. Bilamba nyonso ekendaki. Donc aprofitaki ndenge azali kovoyage, amemaki biloko nyonso ndenge ezalaka o biloko nakendoka bango na Kine. Tala kaka, ntango nakoya na kochange naka garde robe, baobi tovivaka na saison. Atiki mwa bamanteau ya mike mike, mwa biloko ya mike mike ya malili. Mayebisi vérité te ke mwasi oyo nga nazwi eza Janine. Alobi te: "Otiki mwasi aza na bana misato, moke kobala mwasi aza na bana 8. Nyonso wana mpona nini? Mobali ya lokoso, gigolo, kolanda kaka basi oyo baza na nini, basi oyo baza na mbongo." Toloba, toloba te ere koloba boye. Eya na jeune fille mo abenga bi: "Mama Nitu, obikisanga na masolo obetaka bagigolo oyo. Mobali na nga so nayebisaka, soki ayeka alongola ye, nalingaki ete nasepelaka nete nalinga te te. Mwasi ayebi te osepelaka nete mpo alobaka vérité, azoloba makambo nde ye mo alobaka du vrai, du vécu. Ntango aza koloba makambo eza koconcerne yo, yango epesaka motema mpasi, epesaka kokanda. Mpo soki makambo econcernaka yo te, onga kosilika te. Osilikaka mpo oyebiki alobaka oyo te, yalinga kolobela bato asa papier oyo, bato bazwaka bato mikanda. Me nalobaka ya solo, soki moninga apesi yo mokanda, vanda na ye malamu, okokime pourquoi?" Nakomela mpe l'argent, nakomela soyi bongo te naa na mai mai yango nde natiaki yango mpe mosika. Nzambe aza bien. Papi ye mami mm makeup, Nzambe aza bien. Ah, voisine mpe avandaki kuna, motema ezosimba te, ezosimba te. Azoba ah, azobela, me nasala nini? Ah, baninga bapesi: "Kende kaka okeyebisa ye, kende oyebise kaka, parce que mwana mwasi na kokontinue kokende pa na ye." Eh, boyebi bakongole na songisongi, baa bato ya diplome, boyebi kongole na songisongi, asakana te. Voisine wana mpe mosusu aye mpo baninga babanda ya kotala ye, mpo moninga azobela, moninga abima su te, aza na bana baza bamineur, azalaki na mobali. Tosala nde mobali makambo, coup d'état mpo mobali asali ye. Aye kotala, ayebisa tuka mama, nayebi kozobela, nayebi namoni nasala te malamu, nayebisa yo ovanda na ignorance te, fo oyeba. Abi nayeba nini? Abi mobali na yo nakutanaki ne na avion, baza baza côte à côte na Janine. Abi na nani? Abi Janine ka ovanda numéro 48. Janine ka oyo oyo camarade na nga. Abi Janine oyo camarade na yo, Janine oyo camarade na yo azwi yo mobali, mobali awuti kobali na Congo. Abi mobali mama nde toloba bo, ça fait 3 semaines akenda, ayebisanga ke ye azwa na ye mwasi na ye mosusu abalaki na Congo, akenda mwasi yango nde Janine. Abi mwasi nde Janine. Abi mama Nito, nanu nalela ndenge wana te. Soki natali Janine oyo ayebi basecret na ngai nyonso, nayebi basecret na ye nyonso. Ngai abotika na mobali moko, ye aboti na bali misato, bana 8, atikala ye moko. Nga nabalaka, tokabwanaki na mobali, makambo kaka bacomportement. Navanda 3 ans sans mobali, naye kozwa mobali oyo. Mama, nini nasali te? Mais suka nango mobali ndoki, mobali adecevoir nga, ake kobala kaka moninga ya mosika te, voisine na nga kaka oyo aza camarade na nga, oyo tokendaka mosala nzela moko, tokendaka nde na bafete, totambolaka nde partout. Yango wana na bafete ndenge ezaka, kolingaka te mobali no abina na basi mosusu, kolingaka mpe basi babina na mibali mosusu te. Eloba nango ata frère Patrice, alobi tolo oyo ya mwasi na ye tutaka mobali oyo eza courante, ezalaka babe yango nini, nabosana nanga likambo nde babenga yango. Eloko oyo soki etuti sexe opposé ezalaka eloko mosusu. Eloko oyo soki etuti sexe opposé ezalaka eloko mosusu, ezalaka je te. Kolingaka te na feti mobali mosusu abinaka na mwasi na yo mwasi te. Oke na feti na mobali, binaka na mobali na. Oke na mwasi na, obinaka na mwasi na. Abi tozalaki, tokendaka na bafete na ye, ye lokola azalaki célibataire, aza mobali te, tokendaka, awabina na mobali na ngai, tozovanda, namoniki moninga. Botala mwasi ndoki, mobali ndoki. Koma okoki kotika mwasi bozalaki na ye bien, bovandi nde malamu na ntango ya pasi, abeli mpe maladi oyo eza makasi lokola diabète, maladi makasi ndenge wana. Abi ya ye mama Nitu, maladi yaki makasi. Abi mama Nitu, baye kosala nga baopération, bakati nga baestomac, batie nga baano na nga nyonso tu. Lelo na récupéré santé, na kondi mama, na récupéré santé, na récupéré santé, mais motema na nga, ndenge Andra azokisango motema, ezaka ya kozoka ti lelo. Bango bakontinue libala na bango, mais ngai natikali na pasi. Abi mama, soni te, basegene te, mobali mpe asegenaka te, mwasi asegenaka te, bavandi na bango, bakontinue libala na bango. Mais ngai, Dieu merci, parce que nazongeli santé na ngai, nazongi na ndenge nazalaki te, nazongeli nanu mpe mosala ndenge nazalaka te, mpo santé etungisi nga makasi. Yango na bino abengo, nayebisa yo ke baninga basi oyo basalaka, basalaka confiance na bacamarade, non, il faut kosala très attention na bacamarade. Et puis baninga basi oyo bakotisaka mibali na ndako, ndenge ngai nakotisaki mobali, navandi nde nasokipe na ye. Mama, nini napesi te? Salaire na ngai nyonso ayebi. Bilamba nini nasombi te? Mama, voiture nasomba, naza infirmière, mama Eliane, voiture nasomba, bilamba. Mais suka nango mobali ndoki asali nini? Atiki nga ke. Mibali, botika boye, ya malamu te. Kolela ya mwasi ezalaka bien te. Bible bi baloba mabe mpona bokutuna mabe te. Ntango bando beta makone, mobali oyo kasi okalia mbongo na ngai te, kasi nasombele voiture te, mais Satan kosala yo mabe, Nzambe ava punir yo, Satan kutukuta kopunir yo, mpo Satan azomona ke yo osali mabe. Mpo Nzambe azalaka na mawa, azalaka na bonté, kanda na ye yaka malembe malembe, mais Satan akoki mpe kosala yo mabe, akoki mpe kopunir yo mpona mabe oyo osali na mwasi oyo. Masolo oyo tobetaka mpona kotire leçon, mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge. Tobetaka masolo oyo tolobaka mpona mabe oyo baza kosala na moninga pene, yo mpe ozwa mayele, ndakisa na yango ozala ekenge. Faut kosala attention. Mibali mingi baza baprofiteur, mibali mingi bakenda bavanda na ndako ya basi, baza baprofiteur. Mobali soki aza na eloko to apesi yo bolingo ya modèle na modèle, mais soki asa azwi mwa eloko, asali nini? Akomi komona yo pamba, azomona so eloko moko te. Oyo kutu tozoloba boye, aza na ye gigolo, parce que mwasi abi aa na mosala malongo asalaka te, ngambu na bandaki kosokipe na ye. Sikoyo lokola amoni moto abandaki kosokipe na ye abeli, santé eza malamu te, ake kote mosusu, basala nini? Babanda kosokipe na ye. Mais oyo eza ya mabe ke Janine, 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 nabengi combien de fois? Trois fois. Comment kokosala moninga boye? Bazwaka ata mobali ya moto oyo oyebi te, ni dada ni deve, oyebi na yo te, ça va, mais moninga boliaka, bomelaka, mobali bokendaka ne baambiance ensemble. Janine, Janine, nabengi yo trois fois. Likambo na ngai na biso bino lelo yango, mutu na mutu atire leçon. Soki tolobaka boye, eza mpona mutu na mutu atire leçon na ye. Mpona lelo, en tout cas, tosuki wana. Babisous ebele na oyo ya ngai ya motema, yabe ya Zakari, yabe ya Zakari, ya ngai ya pasi mpe ya bisengo. Mama Alice Ndombe, je te fais de gros bisous. Babisous na bino, surtout bandeko nango bolinganga, oyo botalanga, bodisposaka temps na bino. E katika pesa, katika pesa, katika pesa. Nasukisi kaka wana. Nalingi Nzambe ya mama Jova atinda baclient baya ebele ebele. Jour oyebaki otumbaki combien? Otumbaki 5 taba te, faut banda otumba ba 15 taba. 5 te, faut banda kotumba ba 15. Katika pesa, faut banda kotumba ba 15 taba. Peselanga babisous na famille Kapesa mobimba. E en tout cas, mpona lelo tosuki wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambi kalusaku muna Nzambe andibe bana betu bonse. Bye bye.